Kombo monene yopesi nga nazala ndakisa na yo se ekolo mosala oyo eleki pasi yaka osunganga ekolo mosala oyo eleki pasi yaka osunganga Kombo monene yopesi nga nazala ndakisa na yo se ekolo mosala oyo eleki pasi yaka Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, nakoloba na nga mingi te. Oyo nakoloba ezali mpo na kofongola motu toyeba likambo ya Tata Nzambe. Tolobaka ya kala, toloba mpe ya sika. Tokoloba ya sika mpe tolobi ya kala. Omitia na place na yo ndenge tozali ba croyants. Bana Israël babimaki na Egypte. Kilongo bayaki nango na mbula fo bapona moto moko akota kilongo asenga. Mokolo wana ezalaki ya bato nyonso bayebi ke okufi okoti na likolo. Eliya akendaki na nzoto na ye, me akotaki likolo te. Alors, ntango Zakaria akotaki na mausolée, ange aye koloba na ye, mama akobota mwana mobali. Lokola awumelaki na kati, batali moto yango awumeli na kati, eske akufi bien ndenge nini? Ezalaki na système na lokolo fo bakanga nsinga, singa wana akokota nango na kati, soki akufi nde bakoyebela na singa wana bakobenda. Alors ntango babedi ye na nsinga, azongisi na lokolo, ah azali na bomoi. Ange na kati alobi na ye okobota mwana mobali, nkombo na ye Jean. Yoane ye atiaki tembe. Ange alobi na ye, awa osali boye okoloba lisusu te kino makambo wana ekosalama. Ntango abimaki na mausolée, Batuni ye, Mpo nini oumeli boye? Maloba eza te. Ekomi kaka na ba signe. Na ba signe wana nde ba comprendre. Atikalaki bongo. Jean Baptiste aboyi ndenge tobimisaka bana na ndako ya Nzambe. Pasteur batunaka kombo ya mwana. Ekomi tour na ye aza koloba te, ati na papier. Pasteur ntango atangi ye mpe maloba ebimi ndenge ange alobaki na ye ke Yoane Jean Baptiste kombo ya mwana. Ye ayaki kofongola nzela mpo Nkolo Yesu abotama. Toyebi histoire ndenge ezalaki yango mpe tolobelaka ntango nyonso tozwaka mateyi. Sikoyo ntango oyo tozali ntango ya Tata Molimo Santo. Bongo soki okufi na mokili, milimo pa Mfuma Longo. Tolanda nanu maloba ya Papa Mfuma Longo. Okumbi ya Tata, Mwana mpe Elimu Santu. Mokolo na mokolo, moto nyonso tokoti na kati na ndako ya Tata Nzambe, meme ndenge tokotalaka teyatre. Moto nyonso tu soko na nzembo azwi te, akozwa likambo na libondeli. Soko azwi na libondeli te, akozwa likambo na mateyi. Ya solo, bamama na batata, mikolo ebele tovandi na Kisasa, nakovandaka pia mikolo boye na kati na mboka na Kisasa te. Toujours nazali na mobembo. Kasi mikolo moye tovandi awa, ndenge tolobelaki na baoyo bazali na biso, tobengami ba seminaristes. Mokolo na mokolo, tosololi bele likambo mosusu te, Bele likambo ya Tata Nzambe na Nkolo Yezu na Elimo Santu. Pamba te bango misatu nde batindi bisu tolona bolingo, tolona mibeko, tolona misala na kati na mitima na bisu. Batata na bamama, pamba te ezali esika biso tovandaka, biso bato tolandi Tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu ya liboso azalaka na ye mutu pamba, bato bayebaka ye te. Na bovandi na ye alakisaki solo. Nde azalaki na likambo na ye kasi alobaki yango na moto te. Le 27 avril, tosalaki feti ya mama. Mama mpe azalaka na ye moto monene te. Orke azalaki na likambo abombaki. Avwandi na ye lokola bato banso bakovwandaka. Malgre mpasi ezwaki ye nsima na kokangama ya papa, soko ezalaka likanisi ya Tata Nzambe nde mama akendaki elongo na papa. Kasi Papa tobengaka ye azali Nzambe ou bien mutu abengami na abotami na tata kuyela na mama Louise kasi atalaka l'avenir papa atalaki l'avenir yango wana amonaki ete eh eh mama akokenda te mwana liboso akendaki meme liboso ya papa. Papa Kulitu akendaki ye relegue avant papa akende. Mama Mwilu, elaka ya Nzambe ezalaki ete atikala awa. Papa Mfuma Mbanza, papa alobaki na ye, yo okotikala sinzidi. Banda 1921, papa alobelaki yango nde yo okokenda esika te, yo okotikala sinzidi. Okovanda esika moko na mama. Likambo yango eyebanaka na yango ntina te. Kasi, na nsima na mikolo ebandi komonana ete endo solo likambo ezali. Papa Mfuma Mbanza abengamaka Sinzili. Yo ozala sentinelle. Okokende esika te. Tozali independant depuis le 30 juin 1960. Kasi Papa Mfuma Mbanza akozalaka absent awa na Nkamba deux mois te. Sauf mokolo oyo asalaki accident nde tobombaka ye na Kisasa mpo ete tomeka nano kobondela ba mputa oyo ezali na ye ndenge bokomona ya kongo na motu. Azalaka absent te. Ye azali sinzili. Mbele Nzambe moto alingi ete ye atikala awa. Mokolo mosusu, Papa Kulutu azwi mpasi. Papa Kulutu azwi mpasi. Bon, nzoto na ye ekomaki mpenza mpasi koleka. Mokolo moye, eh bien, ye moko mpe ntango amoni nde nzoto na ye eleki mpasi, ah, malamu nde bokamata ngai. Nasi namoni mpe mpasi eleki. Yiba malamu nde tokozalaka na Kisasa. Moke moke amikuti awa akomi na poste 1. Premier poste awa ba surveillant bazali. Aya kokutana na kabakasa na ebale ezalaka wana. Sika sikawa bato bamoni ye ndenge bokopesaka biso lokumu. Ntango ayaki aza nani na Kisasa, kasi na ntina na mpasi akomi na premier poste wana. Ba surveillant ya ndenge mosusu oyo bazalaka kuna, ntango bamoni ye batuni kasi nini na ye, bokenda kobengela nga mama Mwilu. Mpe bato bandi kotuna ye, me kasi yo nani? Nde obengela nga mama Mwilu. Ah, kasi biso tomoni nkumu na yo awa te, ndenge nini okokotela awa? Bengela ngai kaka mama. Sika-sikawa, ya solo, bamona ete balabala moko efungwani na kati na bamilio ya bato. Balabala yango moko efungwani. On dirait bato bazalaki na courant ndenge bokomonaka biso. Bolingi kozala na kati na nzela te, soko meme moto azali distrait, bino bokongala na ye. Eh, tika nzela papa, ba papa. Eh bien, papa kulutu atala mama na ye oyo abuti ye. Ndenge akuminaki, ndenge mama Mwilu akumi, ye moko mama eh, ye mwana amoni nde eh, ye azali lisusu mama na ngai te, ndenge nini akumini boye en presence ya bamilio ya bato, kasi balabala monene esalami balekisa ye azali koya. Ntango oyo papa Kulutu amoni mama ye wana azali koya, Mama atuni yo eh kisolokele oke wapi? Ah na ye na ngai epai na bino awa na biso pasi nde eh eh okoya ndenge wana te ya solo tomoni nde ozali na pasi kasi okoyela ndenge wana te bozali na mokumba tozali kotalaka bino Djunga ah papa ndenge mimoni esengo boye kasi kuna ntembe ekozalaka te olinga olinga te soko balongi nde djunga ebe bango moko bazibi porte na bango wana ndenge nini okomona lisusu. Papa kulutu amemili biso eloko tokoyiba yango na mikolo mizali koya. Nga nayibaki papa kulutu alingaki kokufa banda na mbula oyo eleki na 1990, pardon. Papa kulutu alingaki kotika biso na ntango wana. Mokolo mosusu nalobelaka bino yango, nakanisi awa kaka. Mokolo mosusu papa kulutu ntango amoni mpasi eleki, ale akimi na ye, akimi ti kuna na premier poste na Nkamba. Ngai nayiba te. Ntango akomi kuna, ake kobeta porte ya papa Fwambanza. Papa Fwambanza atali ye, eh, papa nini? Ah, lekisa ngai epai ya papa. Papa Fwambanza azali kasi pesa ya mokanda oyo epesi papa Mfuma Longo. Ah, pardon, lekisa ngai esika papa. Ngai nalingi kozwa na ngai likambo te. Ngai nakolekisa yo epai epai ya papa te. Soko nalekisi yo, oza na mokanda te, ndenge nini okolekela? Nalobelaka bino likambo moko na mibu milekaki mpo na papa Pierre Ndangi. Papa Pierre Ndangi, eh bien, tolingaki kokende na Angola. Nakanisi ezalaki na le, na le 10 février, soko mémoire na ngai ezali ndenge wana, nayebi te. Tolingaki tokende na Angola. Eh bien, tata Pierre Ndangi ngo alobi, alobi eh, eh. Soko nake kosenga na papa Mfuma Longo moyen, na papa Mfuma Longo moyen ya koleka ezali te, akokanga nga nzela. Asali nini? Apumbwi mur, akomi kuna, papa abengi ye, eh, likambo ta Pierre Nkiuzi sala. Ah, vraiment pamba te namoni ni esengo yango wana nga na ye emokanda lakisa papa tasali boloko 40 ans esikasika obanda 60 ti na ntango tozali 1975 ou bien 75. Ah, tata Pierre Ndangi meme soko aza na maladi alingaka te nakenda kotala ye. Esikasika babengi ngai nde ya solo aza na mpasi nde natiki avandi na mbeto bao na kiti nakenda kokutana avandi na mbeto. E papa sango nini? Ah, nazala komona ntolo mpasi orke akendaki akimaki amikotelaka na mur asote, kasi papa renvoye ye. Ah, nalobi papa olingi okokima mosala? Aseki, nalobi eh, akendaki na balabala wana ntango abandi koseka. Ah, papa apesa ngai kaka libondeli ya solo. Namonaki ete mposa na ye ezalaki ete akende. Bon, natali mpe solo azali tata na biso, asi akomeli na likambo ya tata Nzambe, azali profond. Napesaki libondeli, tokei kobondela biso na biso jano balani ngai kuna papa Ndangi asi akufi. Donc papa kulutu ndenge nasi nalobi, amikuminaka ye kuna na Nkamba sika papa Mfuma Mbanza, kasi papa Mfuma Mbanza aboyi ndokenda kozwa mokanda. Eh bien, ntango nakei kotala ye na Gombe, alobi na ngai, yo ozali compliqué. Compliqué ndenge nini? Nde nakimaki nakomaki ti kuna na Mfuma Mbanza alingi kolekisa ngai te. Alobi o bakokendaka ndenge wana te mpe yo. Yango wana papa kulutu atikali na ye ti na le 17. Ayebaki malamu nde nakenda kotika ye na mokolo onga na butami. Yango wana nakendaki kotika ye mokolo moyenga ezalaki le 22 mars. Nakendaki kotika ye kuna na Nkamba. Batata na bamama, likambo ya tata Nzambe ezali ndenge mosusu. Mwana papa Simon Kimbangu sepela, préparez-vous, préparez-vous. Kubanga na yo te, solo ekobongwa na lokuta te, elokuta mpe ekobongwa na solo te. Nzambe akozala Satana te, ni Satana azala Nzambe. Tobanga na biso te, tokolonga na ntina ete tomemi bolingo, to renforce yango, tomemi kotosa mibeko, to To renforcer mingi tozalaka negligent. Maître Mbungu ateyaki biso kitoko na tongo. Tozalaka negligent. Eh, to negliger mibeko te. Pamba te makambo misato oyo ezali resume mobimba ya Bible. Tozala na bolingo, tozala bana tosa mibeko e tosala misala. Kimbangisi oye! Kimbangisme oye! Tolandi papa be tolandi ye te. Lelo soki okufi okende wapi? Na Nkamba. Ah, nakozwa exemple. Tolobi oyo tozonga nsima tokweya tozonga na lingomba. Lelo toyambi bato. Moko ayaki soki nzoto ezalaki malade maladi te dès que bayambi ye kaka ake kuna akufi na ye akoti biyo akoti te soki bayambaka ye te mpasi kaka kola bayambi ye likambo na ye ntango esili ye wana akei Kambo papa alobi papa kulutu na 58 na Matadi bato bazalaki mawa mingi. Alobi mpo na nini boza na mawa tukufeli yalo oh, ezali mpasi te nde apesaka date na ye ya 17 mars mais année eyebanaka te yango papa Mfumba alongola yango ete ye akimaki nde akomi na Nkamba. Mfumba Mbanza wapi mokanda papa Diangenda apesi yo mokanda ezali te nde azongaki ye moko aye kobima epai ya papa Mfumba Longo limbisa ngai naza na mpasi alobi te Ngai nakolimbisa te, mosala ezali nanu. Toyoki bien toyoki te? Bongo biso bandimi tolobi nini? Tango ya nani? Ya Tata Molimo Santo, hein? Eh. Papa alobi bien. Tobanga na biso te, tokolonga. Tokolonga bien tokolonga te? Mama azokende alobi Yeluselemi yango oyo. Nga nayaki mpo na kozwa biloko yanga devoir esili tozotala biso bandimi soki tokopesa soki tokopesa te toyebi crise ezali me na crise tozotonga kaka Yelusalemi nasengi nzembo na dirigeant lia na yo mela na yo kasi oyebaka Mangez ce buvez, faites tout ce que vous voulez, mais n'oubliez point, je tiens ma promesse, je viens vers vous, je n'aurai pas pitié, je vais réagir jusqu'au bout de ma colère. Mangez et buvez, faites tout ce que vous voulez, mais n'oubliez point, je tiens Merci dirigeant bokende kovanda tolandi nzembo elakisi ete Nkolo Yesu ntango akoya akoya kosambisa mokili mokili te kasi biso bato ntango yango oyo Moto na moto amibatela kondima na ye, tosala misala, tozala na bolingo, mibeko mpe misala. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.